Na kombo tata mwana pe molimo centre bandeko na ngai batata pe ba mama bana ya papa Simon Kimbangu Kiangani mbote mingi na bisika biso bino bozwani pe totombeli bino mokolo mwa misato molamu. Vraiment lelo ndenge boyebi émission na biso te ya ngai na te ya yo to te yana lelo ezali mokolo monene mpona biso bakimbangiste pamba te ezali mokolo oyo tozali kokundola fête ya le 4 août parce que le 4 août ezali mokolo monene mpona biso bakimbangiste ezali journée oyo ezali dédiée na la jeunesse kimbangiste en sigle IJK. Mpona nini journée oyo ba dédié yango na la jeunesse kimbangiste parce que dans le 4 août 1951 Papa Diangenda tangu azalaki na mutation na Luluabu actuel Kananga nde amonaki tata na ye ayaki kolakisa ye une vallée pleine de jeunes gens, donc jeunes filles et jeunes garçons nde ayebisaki eke tango kobanda mosala ba jeune bangwana nde yo okosala na bango. Lelo pe ezali le 4 août na 1990 le 4 août ezali mokolo oyo papa Dialungana Kiangani Salomon Paul akendaka kopesa coup d'envoi kopesa autorisation pendant que papa Diangenda leki na ya zaki na poto ya akendaki kopesa autorisation ke babuka résidence ya papa Diangenda parce que papa Diangenda tango ye moko azalaki ko refuser ke babuka ndako na ye po batongela ye ya kitoko parce que ndenge toyebi tata wana lui il était venu plus pour servir et non se servir. Et il disait souvent, je m'aide en aidant les autres. Le temps où papa Diangenda yaki mobembo na poto, en 90, je crois voyage au Sangotambola qui a koufi na koufakite, nde papa Dialungana sur naba ishiki kakotolo bela lelo ba jeune, nde bakene ko sengo autorisation papa Dialungana aiko pesa autorisation ya kubuka ndako ndako ya papa Diangenda ebukamaki kobanda kobukama ezalaki lelo le 4 août na 1990. Yango na batata na mama tomoni déjà papa Roko Walembo notre sponsor aza kolanda biso à partir ya Maroc j'espère ba papa Chola Mavambu na ba mususu oyo totangi kombote tokopesa mbote. D'abord nous allons nous acquitter quand même d'un impérieux devoir. Il y a vous souhaiter joyeux anniversaire à maman Christine Diangenda Wabwanadio. Maman Christine, tokoki ko zape yete, on ne déchire pas une page de l'histoire. Sinon l'histoire devient incomplète ou tronquée. On ne peut pas parler de la date du 4 août de l'église Kimbangiste sans parler de maman Christine Diangenda. Il y a mon maman. Et c'est gagné Soyozali, ce qui au rejoint. Moi, tant il y a l'émission, yo, na souhaité yo, na balandinyo soya, tote yana, to souhaité yo, joyeux anniversaire, maman Christine Diangenda Wabwanadio, to kolobela en long en large, quand to koma, na maman nalikani. To bosani te, to zali ko souhaiter bonne fête parce que zali fête pour la jeunesse qui bangiste. Tout ça que souhaiter bonne fête na papa Giscard Mayona. Oyo bazalaki ba l'un des pionniers ya likambo etali IJK. Papa Charles Konde Yozali kuna actuel président ya IJK Ngaliema. Oyo biso pe tozalaka ba président na ngona batango leki. Vraiment oza ko sala musala oyo eza ko monana
Moninga sokaza ko sala eloko malamu foko kumisa ye. Papa Charles Conde, notre petit frère, notre neveu, na bino nyonso Ishiki Ngaliema, bien que j'espère que mawana bino Cécile ndenge to perdaki maman kwa kia dio azaki vraiment conseillère ya bino. To tombeli bino feti malamu. Papa Baki Akianfu, ngai na yo pe tozalaka la président ya Ishiki Ngaliema, yo zali kuna na Yerusalemi, to tombeli yo pe bonne fête du 4 août. Defe Mutadeni Sola, yepe tozalaki na ye na Ishiki Ngaliema, Mutadeni, bonne fête kuna yo ozwami na epai biso to kokende. Papa Kif Yalala, Papa Kif, mon ami de la classe, mon ami tanga kine classe moko ngai na ye na mama Marine Sola na Nkamba, yepe azali, yepe na mutu qui allume la flamme de l'Ishiki Nanjili. Papa Kif Kikifweni Yalala, topesi yope bonne fête. Papa Sirangat, na paroisse ya Saint-Ouen, yope vraiment okotelemela likambo tali Ishiki. Papa Godi dia Congo, Papa Dias Ntimba na États-Unis, Papa Flo Vangila na Canada, Papa Guy Iefa na Londres, Papa VI awa na France, Papa Mavakala Mavax, l'un des pionniers pays à Ishiki, bonne fête pa Yozali, Papa Théo Kitano, biso nyonso tomitombeli, bonne fête na yango. Avant to ban émission na biso, pona tomitombeli la bonne fête to yo kana nzembo yo. Bana na kebisa kabino bobongwana. Yeti bozala mwinda bana nabelela kamingi oboto sabino nde olingi te bana nakebisa kabino bobongwana ete bozala mwinda. Papa Godi dia Congo, qui didi, tomoni yo pozali kolanda, yo poko telemela likambo ya Papa Simon Kimbangu na Ishiki, yo kuto kolembaka te, même na Champs-Élysées okita kote ya bonene ya Papa Simon Kimbangu. Totombeli yo bonne fête yo na mama Anaël Mouilou, mama Avoudile Gaël na Tunisie. Bino pe bozali ba jeune bozali ko pelisa mwinda Papa Simon Kimbangu kuna na mboka ya Arab. Tika tata Simon Kimbangu apambola bino. Nani kolobela bino bozali kondimela te. Tobongama pona tobanda programme na biso boyebi ke tokoyembaka nzembo oyo ye tata mokonzamule Papa Simon Kimbangu kiangani atia ke toyembaka yango ntango nyonso. Tobongama toyemba nzembo na biso ya liboso tusalile saluki ya Nzambe mokeleka. Tote ya bato topesa na baconseil na mangomba Nzambe alingi asala likambo mosusu. Soki tozotambolaka na désordre mikolo mpe ezali kopusana. Soki biso bato bondelaka tomipesi likambo ekokatama tokota na badésordre te. Mukantila mukimwana kiame tela mese saluki ya ngunzanza. Papa Papichola Mavambu, bonne fête. Yo pozali mwana ya paroisse ya Delvaux, donc Ishiki Ngaliema. Tobosani te noko na yo Papa Micho. Bangonde basimbi Ishiki. Tusadile saluki ya Nzambe mukeleka.
Mukeleka. Tobongama pona tobondela lelo lokwa tozali mokolo ya misatu tokobondela libondeli ya le 6 avril. Tobongama pona tobondela. Okombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. Mokolo oyo ya le 6 avril lokola oyoki kolela na biso na nzembo. Tata Nzambe mpo ete biso bato tobonga lokola ezalaki mposa na yo otindelaki biso mwana na yo Yesu Kristo mpo ete maebolakanaki makokana. Nkolo na biso Yesu Kristo mpo ete biso bato tobikisama ondimaki kufa ya soni babakisaki yo na ekulusu elongo na miyibi moko kati na bango asakanelaki yo kasi ozongisaki ye liloba moko te na ntina ete olingaki kosala kaka oyo boyokanaki na tata na yo mpo ete moto akoka kozwa lisusu esika kasi na mitema na bino. Maso wana masalemaki na ntina na biso bato mabe. Toyebi na bolamu ete olingi kozongisa biso bato tokoka kozala na yo elongo kuna na lola esika moko na basantu na yo. Liboso ete omata na likolo olakisaki mazalaki na yo epai na bayekoli na yo. Olakisaki bango posa na yo mpe otindaki bango bakende na mokili mobimba bakongola bapagano bandimi. Molimo santu akokita mpe akozala na bino kasi bokoyeba ye te. Maloba na bino maso totangaka mango na mokanda mwa Nzambe. Na mokolo moye mwa le 6 avril tata Nzambe nkolo Yesu tata molimo santu toyebi ete tozali babungi liboso na bino pamba te tosalaka maye bolingaka te mpe toyokisaka basali na bino soni pamba te maye manso bopesaki biso tomonaka yango lokola liseki. Tofukami na se na makolo na bino mpo tomona bolimbisi bwa bino. Tosi tomoni mabe na biso pamba te mokili mokomi koningana. Yango esili biso tomeka koyeba yo soki ozali nani. Lakisa biso pamba te mayele na biso mazali kaka mabomwana mpona ntina na mabe na biso. Tala ndenge mpasi eleki biso, kufa, maladi, bitumba, nzala na makambo ndenge na ndenge lisusu. Biso tozali na ekimelo mosusu te, yo nde ebombamelo na biso. Bosalisa biso pamba te tosangi mosusu oyo akoki kozala molobeli na biso kuna bozali. Bolongisa biso na bitumba tozali na yango awa na mokili. Longola kolela na biso enkolo kotala masumu na biso te pamba te toyebi penza ete yo nkolo Yesu okufaki na ekulusu mpo tokoka kobiangama lisusu bana na Nzambe. Tosengi kimia kati na mokili mobimba, Afrika, Poto, Amerika, Asie mpe Oceania. Yo olobaki ete libanga moko likoti kotikala lisusu likolo na libanga mosusu te se ekolongolama. Tomoni biteni misusu ya mokili bizali kolakisama kaka pasi na bato mosusu. Tosengi na yo oponela bango molobeli kasi na kimia oyo akoti kotambolisa bango na ntina ete tomoni makila mabato makomi lokola eziba ya mai liboso na miso na bino mpona komiponela motambolisi.
likambo wana ezali ya mawa mingi mpe ya pasi mpenza. Tala lelo oyo bazali kobundisa biso na biso mpe tozali kobomana. Tosengi bolongolela biso maso wana po ete kimia ekota na mokili mobimba, po ete mabota maso bazala na boyokani. Yango nde toyei kolakisana bino misato na kombo ya Tata, na kombo ya Mwana mpe na kombo ya Molimo Santu. Amen. Tokoyoka avant totanga mokanda mwa Nzambe, tokoleka lisusu toyoka nzembo mosusu. Po lelo tokoyoka mpe koyemba mwa mingi kote ya mwa moke. Po banzembo na biso ezali mpe mateya. Nanda kaka mfumu Yesu umo ni kwakwe onga kusikila vozolele Katatana mama ndenge zali momeso na biso tokei kotanga mokanda mwa Nzambe. Lelo mokanda mwa biso mwa Nzambe tokotanga na 2 Timothée chapitre 2 verset 1 à 4. 2 Timothée chapitre 2 verset 1 à 4. Ce qui te suit tokoka kotanga na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santu. Toi donc, mon enfant, fortifie-toi dans la grâce qui est en Jésus-Christ. Et ce que tu as entendu de moi, en présence de beaucoup de témoins, confie-les à des hommes fidèles qui soient capables de l'enseigner aussi à d'autres. Souffre avec moi comme un bon soldat de Jésus-Christ. Il n'est pas des soldats qui s'embrasse des affaires de la vie, s'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Ma tata et ma maman, avant de yoka, mateya oyo, tu l'as dit bien que Paul a commis la Timothée, alobi yo mwana nangai, fortifie-toi dans la grâce. Et ce que moi je t'ai enseigné devant plusieurs témoins, transmets-les aux gens fidèles qui soient aussi capables de les transmettre aux générations futures. Ne yango tina ya émission na biso. Atepe musika lobi, souffre avec moi comme ces soldats qui ne se débarrassent pas des enseignements qu'il a reçus pour plaire aux autres au lieu de plaire à celui qui l'a enrôlé. De tina émission na biso na yango avant to leka na mateya tokoyoka nzembo za ko comporter na mateya na biso pamete ba lobi oyo ngai na teya ki yo liboso ya bato yo peteya yango na bato bazali capable bato lokola ba papa Godi ya Congo ba papa Tchola ba papa Rock oyo pe ba koki ko transmettre à nos générations futures ne tokoyoka yango bomona ka to tia na générique na biso nzembo mana to amona mana to wa mais toyoka nanu korali ya befale eyembela biso penza nzembo wana ndenge yango ezali parce que wana toyoka kango na instrument toyoka na korali ya befale mana to ituna samuna
Adi mambu momo itwa silwa kwa tuma. Mana twa mona, mana twa wa. Ituna samuna wanda. Adi mambu momo itwa silwa kwa tuma. Mana twa mona, mana twa. Oyo biso to mona. Na to yoka tango ba papa ba monisa to bazali. Ya nde biso to za ko transmettre. Ndenge Paul asenga kina Timothée. Mana tomona, mana to watu na samana kaka yango. Munange kwenina. Wana korali ya Befale Sando Wakamba. Nutu songete batatana ba mama, je crois to ye yoki nzembo wana pe to yoki oyo totangi na mokanda wa Nzambe. Batatana ba mama. Mokanda wa Nzambe lobi na biso Paul aza kokomela Timothée ke ngai makambo nga na teyaki yo pe zala capable ya koteya yango na ba génération future. Nde malobi il faut ndima ko souffrir parce que tant on lingi côté la vérité tu dois accepter la souffrance. Kaka ya mo makambo biso toza omona. Papa mfumwa mbanza alobaka na biso mubilumbu bikwiza mudibundu bankwa malongi mambisi bakala bengi bankwa malongi bambotesi bakala bake. Ça veut dire que na mikole koya papa de lungana alataka biso ke bato mateya lokuta bakozala bebo. Bato mateya malamu bakozala muke. Pe bato ya mateya ya mabe ya lokuta bakosala tout pona ba faire souffrir bato baza koteya mateya malamu. Nga na pesa ga exemple muke. Eza na pona kosala comparaison ti. Na lobite ke nazali super. Na lobite ke nazali expert. Mais na moi muke obozwaka. Tala ka exemple. Kota na YouTube na ngai. C'est rare. Pour nous, on a dépassé 200 vues. Mais kene na ba YouTube ya bato baza ko finga nkamba. Baza ko tuka tata molimo sa. Baza ko bumbisa lingomba. Baza ko sala tout le temps ba polémique donc côté ya mateya dans le sens ya ko détruire. Ils font 3000, 5000, 7000 vues. Parce que solo et l'ingamité. Batata ba mama. Nenge ka boyoki toteyi lelo ezali mokolo monene. La jeunesse kimbangi se lijiki ezali lokola plateforme. Dans les temps tant on a nous koreki esalemité babanego benga biso ba jeune, chorale des jeunes. Nyele wana chorale wana de jeunes. Ba jeune bisika na ba jeune lutenele le wana tozali lokola yijiki donc tozali lokola plateforme. Dans chorale ya ba jeune linko ye mokomona surveillant ye musicien ye guitariste ye donc multitude ya ba uniforme wana toyembi ba jeune. Ngana oyeba ke tango nazali na mbandaka papa yaka vacances et non mobembo na ye pastoral akuti lokola lingombe ezali muke. Donc tozalaki chorale osoke yembi omona musicien donc na chorale ngo kuta surveillant na tenir surveillant na basse musicien moko na baryton alati tenir faki donc parce que tozalaki ba polyvalent pe papa a félicitaka ayebisaka papa Bobé filmer nga likambo po ezalanda kisama na Kinshasa. Ne tango sikoyo ayiko komisa koreke komi chorale pe mouvement par entière de ijiki et salemaki. Oza ko regrouper donc plateforme ya ba jeunes venant de tous les mouvements groupes ya lingomba. Biso nyonso eza na plateforme o réunisaka biso nde babengi Union de la jeunesse kimbangi.
batata ba maman tobosana te ke première rencontre ya ba jeune et salema oyo papa dernier na bengisaki première rencontre de jeunes abengaka yango le 13 septembre 1987, mais première rencontre wana et salemaka mardi 15 septembre 1987. Le jour oyo mardi ya ba jeune et banda ezalaka na mokolo wana. Même na bato ya français balobi la jeunesse c'est l'espoir. Donc toute nation ne sera que ce qu'elle est en train de faire de sa jeunesse aujourd'hui. Ce qu'on néglige jeunesse, il y a un moment na biso ya jeunesse balobaka ba jeune oye espoir de l'église. Pour ceux qui obongisi jeunesse te espoir ezalité parce que les hommes passent et ba mususu bazo ya ko remplacer. Ndenge papa fumambanza bandeko lobake mbandu iluka mbandu yinga. Batata na ba mama ba jeune papa azayi kosola na biso chaque mardi azayi koteya biso lelo pe papa Simon Kimaukianga ni chaque mardi azayi koteya pona nini po biso pe tozala capable ya mateya oyo toza kozwa to transmettre on a ba génération future parce que ceux qui t'ont raté jeunesse aujourd'hui donc ici ya mwana batata na ba mama ba jeunesse ba jeune tout ça eloko moko munene na lingomba photos za ba modèle photos za ba exemplaire oyo biso to mona ki epa ya papa ba momisato oyo bateya ki biso yango pe kaka papa Simon Kimaukianga naza koteya biso photos za ba modèle to salela yango ne momona kana tiaka na nzembo na ngai bandeli papa lobi papa Simon Kimaukianga to bima na ba désordre po biso ne to kopia ndakisa. Ce qui biso tozaka na ba distraction makambo wana moye sale message yango tokoyoka nanu nzembo tusonge mbandu munanke mwanzambi twatambudila toyoka nanu nzembo tusonge mbandu tozala ba modèle Asi volta sunde tanto yelo fa. Asi volta sunde tanto yelo fa. Sunge mbandu munakemba nzabi tota gibino. Tozala ba modèle po ba imiter biso. Totonda na molimo. Asi volta sunde tanto yelo fa. Twasi sama mima woto twakana sekipofela munakengwa ni kumbanza pa Nieke nzembo zana kikongo me banzembo na biso eteyaka. Papa Simon Bukavu vene twasi sama mima bontono twakala sekipofela munakembani. Batata ba mama ndenge tozali kokoba na émission na biso lelo ezali le 4 août tokotika ye moko papa Diangenda ayebisa biso qu'est-ce qui s'est passé na date wana
papa Mukonjabule, papa Diangenda Kuntima, yo moko mutomona ki bajene na vale, yo moko mutomona ki nyonso, yebisa biso, mokolo mwalelo tina na yango pe, tina nini salemaki, tola na malamu. Okumbu ya tata mwana pia ni musanto ya deboso solo na pesi minu longonia na tinete tolubaki pate boya na musala bino maamfu boye boyo vraiment na sepele mingi c'est-à-dire na moninde bozali na kati na vale wana donc baoye na mwana kina le 451 et ça la guerre kakabino pamba te ce n'est pas possible. Vraiment na moni sengo moko tangu na zalaki mukita wana na tala ndenge bozalaki solo na kati na vale wana soko na tangu wana ezalaki vale moko ya pasi ezalaki vale ya pasi na tina nini tangu wana yo lo makungu ya Simo Kimbangu o memi ngambo kasi mokolo moye kubuta ma mama Christine makani sena ngai makenda ki musika ya solo mwasi o sosoka zana zeme oui il faut abut kubuta mama na ke kutika na lopitalo na ibaki malamu ete simana kwa kasango tangu na zala kati na biro ni mwasi na yasi abuti kasi tangu na zalaki na kati na ndako na mwana makamo ndenge na ndenge ebangi singai na ye na vu mwana na kamati thermos kwate nagenda kutala esika mwasi na ngai akendaki na koma kaka boye ya solo na moninde assistant médical ya zalaki kuna ayiko yamba ngai kasi ko yamba na ye ezalaki na ye accompagné na mawa mais ndenge ibakete ngana zalaki mwa mokonji azalaki na kobanga po ate asimba ngai mpenza kasi namonaki nde azalaki na mawa bele nsima oyo namoni bamamela bango baye na bango bainfirmier na bainfirmiere ende ye wana mobali na ye ye wana mobali na ye nga na tuni likambo nini ntango wana balobi na ngai ete papa ntango wana Joseph solo mama abuti mwana mwasi kasi mwasi na yo asalaki hémorragie mwaya kokanga ngo lisusu ezalaki te mwasi na yo akofitaki na salle mort ngai yingi na ngai te balakisi nga mwana po ate baakompagne ngai bakende kolakisa nga salle mort ezalaki mwa pasi kasi ngai moko na jeu courage na kei na koti bibembe misato bajibi bango nyonso todralili ntina motu awa mwana mwasi moko awa lisusu mwana mwasi ye mwasi nanga batie ye au milieu bango mpe balandi ngai te po te balakisa nde otala mwasi na yo ye wana kasi napesi liboso libondeli ntango napesi libondeli nakeyika natalika na elongi namoni mama esika wana kanisa kaka émotion nini ekokaka koyela yo soko ezalaki yo nabangaki kasi nabangaka lisusu te
napesi libondolo nzambe awokelaki ngai atelamasi mwasi na ngai ale na jipi bilamba ngai liboso ye na nsima ntango nakumi esika natikaki monganga na sisa miliko na bango mamabe bakimi bango balubikatili kama nini oyo nalobi bopesa ye mwana na ye aishaye bazali kutala kanga musika munganga akaidile tema telefone bisopenye ndio nalobaki na yo te mwasi ya kalaka na yo ya sia kofi ye kulongola ye na liwa bisopenye alobi kulubate pardon soko lobi makamana biso mabebi kulubate bango bakangi mutima bakamati mwana ale bate ko la sambeto mama abwandi kona na corona mbeto akamati libela bandi kupesa na mwana ba mama batata vale des jeunes to zalaka na bisu mukua bele mikuwa nzambe achi musuni nzambe achi makila na mai achi bisu molimo bisu oyo toza kolobana mama Fumandongo azali lelo yete pambate ndenge bana bazali lisusu kuna bien ngana mona kimya ko kujela te yamwana kamata kimbangu wate nazala esiko oyo mama na batata tozala kana bisu batute kasi tozala kibanani mama azalaki na ye mutute tansi mama ye wana simana mama chrétienne ba mama nti ba bashade etc babutami donc tozana espoir monene ba jeune ya solo nazali na bosepeli tozalaki na biso batute batata bakangami bamonisi bango mpasi ndenge na ndenge kasi ntango wana bazalaki mokuwa kasi nzambe akamati mosuni ya ti akamati makila na mai ya ti akamati molimo ya ti biso oyo tobotami na batata wana biso toya kosalaka mosala bamama na batata oyo bazalaki na ntango wana basi balembi lokola mama mikala bamama ndumba tika te nzambe asalisa bino bajeune garçon tika nzambe asalisa bino po ate tosala mosala wana emonana epanzana mokili mobimba mpo ate nzambe tata na nkolo yesu molimo santu pamisi bamikitele esika na bino nde vraiment boponami na vale wana solo bozalaki pamba te ndenge bino boyeli na esengo moko oyo kaba te ngai ya ndenge mosusu nakotika bino na mabonde na ngai te ebini mpe botika ngai te pamba te tozali na etumba ya na moyini kasi bino lokola kozali nsasila abe na ntina na nsasila wana ndenge nalobaki yango na mokolo mayenga na matanima yo malamu nde totombola lingumba oyo yango wana napesaka bino tozala na bolingo ndenge naoki tata mavakala ndenge yalobeli bino bamusicien solo basali mosala soko totali briki na biso ndako ya nzambe bato mosusu bato basalaki yango te bele bamusicien babijiba wana botali bamusicien mosala nini tosali te c'est-à-dire nakomonaka esengo monene soko nakobengaka bango sentira papa ndenge naoki tobakisi sando lotendele nkamba tobakisi bino bajeune donc nayebi malamu ete misala na biso mikokanda liboso ntango oyo soko nabeleli toke na mosala ya solo ndenge namoni lelo baoyo bazali bana baklasi boteka mokima klasi te bien au contraire ngai nalingi nde nazala na bato na mayele babengaki biso bazoba kasi ngai nalingi biloko oyo ekoki kosalama na bato mosusu te na bino bozala débrouillard po ate bobimisa nano biloko oyo ekoka kosalama moto moyindo asalaka na ye eloko te ndenge nalobaki soko lelo mondele alobi ete
na kombo tata mwana pe molimo santo toyo kalisu nzembo yo tata na ba mama kumwa nzambi wa fulu kidi toyo ka nzembo tona na malamu nzembo po nazana likamu na nzembo Ami Jésus Mouna ma foi ka tu Vai qui dit mon ma foi qui tout qui dit c'est vous qu'elle est c'est moi Vai qui dit mon âme en foi qui te quérit, c'est moi. Mais quelqu'un ma maman, je crois que tu l'as dit papa d'Angenda. Tu l'as dit papa d'Angenda na bokebi nyonso. Ce qui n'a tient nzembo yo yake Ingonza nzambi wa fulu kidi Muna mafua katu kidi Balobi na nzembo wana Vai kidi Muna mafua Seko kele Si mwana Batetela ma mama Na mokolo ya le 4 août Papa diange na moni Ba jeune na vali Na mokolo ya le 4 août Mama Bibi maman vete mwasi na ye aboti mwana. Na mukolo ya le 4 août, maman vete akufi na lit ya accouchement. Kaka na mukolo le 4 août, papa d'Angenda a s'est couché. C'est qu'en cette journée du 4 août, il y a eu une vision, il y a eu une naissance, il y a eu la mort, il y a eu la résurrection. C'est qu'il y a un mukolo mouné. Il y a moi na ma maman. Vraiment, ça sera pour moi une occasion ya kolobela mwana kanga. Kuna na nzembo toyoki balobi tango asekwi ntoma na nzambe tango asekwa ki azonga ki mwana kitu kidise mwana akoma ki jeune. Makambo ezoleka na 1951. Papa Simon Kimbangu kanga abota pe na 1951. Quelles que soient les dates ototiaka oya tiaboyo ya lobakuna non. Ce qui te changer date, que tu changes per année. Nane wana ya 51, basi ya bango nyoso misatu babotaki. Le mwana mbala botamaki obe moko. Mutu azana histoire na ye. Bamusuba lobaka papa Simon Kimbangu alobaki, soki alobaki yango na nani na yebite. Mais ngai histoire ona yokala baboti na ngai ke. Na 1951 wana. Bango nyoso basi ya bapapa bazalaki na mikumba. Fumwa longo mutu alobako nga na yoka. Banda bu mwana nga. Mana twa mona, mana twa wa. Papa Simon Kimbangu. Oya papa Simon Kimbangu, peut-être bino boyoka. Même fumwa longo alobi po ezaka kaye. Omoni basi na biso misatu ndenge ba na zedi. Moko kaka kobota mwana mobali. Pe oya kobota mwana wana ya mobali. Iye wana tokopesa kombo ya tata. Na 1951. Vai qui dit mon âme foi qui tout qui c'est moi. Batatela ma maman, je vais ouvrir une parenthèse. Mingi baka moi. Mingi pe lo mama pour nanga. Te. Ngai na zana likambo contre bande kwa 26 te. Mais na kende jamais na 26. Moi au moins quand j'ai appris que maman Christine otozo lobela mokolo lelo. Andimi ko zonga na nkamba. Asali mwa selili moko yake kozwa batu ba papa roki yo na zolanda pona komema na nkamba.
nalobaka na soutenir maman. Parce que cette maman a un rôle. Mais sauf que maman n'a pas dit que ce qui a fait émission ya lelo. Rôle na ye azaka na posa jouer yango. Donc il y a un il faut na poussa na kana makamusu pour na mona la vérité. Pour na banepe ko mona maman Christine na musika. Na rôle ya maman Christine on nga na za ko limisa na loba. Qu'est-ce qui a manqué ou qui manque à maman Christine, c'est la constance, la constance. La constance. Papa Roka, zali wana za kolanda ngai soki pe abimi. Rôle ya maman Christine ezalaki okende na nkamba. Mais eza rôle facilité akobundisa. Contrairement na ndenge bato bakanisa, maman Christine akoma na loba yango ke ngai na linga koloba likambo na yebi. Na pesaka bato en défi na lobi o yaza na lettre ya maman Christine akoma puisque ba pesa raison que lettre ya maman Christine ebimaka na réseaux sociaux. Celui qui en détient la copie na réseaux sociaux na ye atinde la biso. Cette lettre j'en étais le rédacteur. Maman Christine a mis kitisa tina .0 na lettre wana loba. Moi j'en ai la copie. Maman Limsana, si elle a encore besoin d'une copie, et c'est moi qui ai envoyé cette lettre directement à mail à papa Mario. Et maman Christine m'a dit, na lingi kutuke le kanana na mail à papa Mpandu, yo moko tinda directement. Batata maman. Maman Christine a loba bozwanga mwana diange nate, bozwanga cecité, bozwanga mais nyoso boko linga. Na busana atia même liseso ya mwana kili abunga kiko mwana diange ndo asala lingo. Mais qu'est-ce qui a manqué pour makamusu pe fotolo pour lelo na zomona esa ko kamwa l'histoire donc makamuka ko ezoleka na mukili yango pe comment oleka na lingo mala biso maman Christine abundisa maki hein. Ce n'est pas avec qu'elle a désarmé, pour moi maman Christine a désarmé. Moi je suis parmi les gens qui ont été dessus. Chaque jour, émission, j'allais pour ça, les ma côté, avant de collaborer avec ici, pour nous finir maman Christine, pour tout comme maman Christine. Et aujourd'hui, quand je vois sur les réseaux sociaux, les mêmes gens vont souhaiter joyeux anniversaire à maman Christine. Donc, nous avons un Kofi, l'objet est magi kicho yo ya Kabila, kicho ya Kabila, les lois fini Kabila. Tout le monde connaît Kotiti na l'imoma. Maman Christine a été humiliée. Et l'autre qui est Constance. Parce que qu'est-ce qui s'est passé? Maman Christine a dit de Kinshasa. Elle dit maman Keba on peut tomber dans le piège. Et a commis le 27 avril il y a je crois 2016 ou 2017 à Kinshasa. À qui vous savez dans la 26. Mais yo aussi au lobaki que yo zo même battu dans Kaba. Parce qu'il y a soit qui pression. Or je vous dis, moi je suis témoin de plusieurs choses. Ce qui kaka maman Christine a tchaki le colonel en camp. Mais nous vous baba pour réconciliation. Si maman Christine était acceptée en camp, moi je vous le dis aujourd'hui, ne m'aramons de ceci. Pourquoi? Nous détenons plusieurs secrets. Maman Christine n'allait pas partir seule. Ou peut-être ceux qui font si c'est l'ingé tikarigé tikaraya. Yaba qui sont locaux peut-être n'a d'ingé n'a mon koto libale. Mais pression maman wana. Or cette maman, moi si je l'ai approché maman Christine Soko yo quand appelle le libisanga maman, c'est parce que je sais que tu as un rôle à jouer. Mukolo yo botamaki tata no amona ki vision. Mukolo yo botamaki kufa ezalaki. Mukolo yo botamaki lycée kwa pezalaki. C'est que lelo soki ata tozana kufa. Lycée kwa koki ko ya pe na nzela na yo, lycée kwa oyo ya kusana ke lingomba ezonga bomoko. Mais tant oza kosala likambo, ndenge totangaki na makomi o totangi bakomeli Timothée, tu dois accepter de souffrir. On faisait des émissions sur maman Christine pour finir moi ngalaza conservateur, ngalaza comment on appelle archiviste. Je peux commencer à balancer tout ça là.
Nini Maman Christine bafinga yete. Eyepe alemi. Ale, bato pe balingaka likambo yo ebonga te ba profiter. Parce que babanda ko zelaka wa, oh tala muntu tulubaki. Mais ya lobaki azo yankana, tala ke ko sitambe. Donc nul ne peut servir deux maîtres à la fois. Yango bingi ba mona papa moté. Moi j'étais allé chez Maman Christine pour l'aider. Je savais que toujours le petit peu papa dengue dans l'obit. Si papa dengue. À l'obit. Attends moi naï. Je savais que à partir il y a elle a une mission. Mais sauf que mission en haut azoko réussir à monter un d'abord par manque. Donc bazo bundisa yé baza kwambouye kakana batumusu yazo tsola bango pe na téléphone nanga mouya 3 sur 3 comme vous les appelez yankamba. Baza pe ko piéger a reçoit makamo ba dobana kina ma cresser atia on na place publique. Mais côté pe okuna ba yebi ke oh soki akei likambo eko sala bo babandi ofinga. Moi j'ai les émissions. Oh ya ko aligné ka défier ngai à partir de lobby na bandi ko lancer émission moko ndenge Maman Christine na finga. Je détiens tout ça. Moi, si je l'ai approché, d'ailleurs, pour preuve exacte que je cherche à me dédouaner ou à me justifier, moi je vois les dieux, n'est-ce pas, bino bokancha que sogo zomo na papa simo bima ukianga ni na nzoto zo simba yebu. Ngato peki singa yo tie na mona yete na ebi ndenge na mona kai. Et yepa ebi ndenge na mona kai. Je vous dis que les jours seulement où Maman Christine est allée prier dans mon koto, le 27 avril, il y en a ni mon kobo. Bah, petit et peu maloba. Ce jour-là, moi, j'avais quitté paroisse naye à Salaki, à Fungolaki, na Vitry. Papa Rock, bazaba témoin, ma maman Bena Luzolo, bazaba. Et le lendemain, Moutoumoko Peta Batiaki va piéger. Pour c'est l'histoire. Pour Moutouana Zaykolobanga, Kokende Kunate, Ngai Papa Kinganda Tibi Kalobi, Kokende Te, Kosela Boyete. Moutouana Benginga, Abina Ngomoni. Nalobaki noni est-ce que moni yekutu matatinde la image wana ya Maman Christine assemblée la mon compte. Et quand on a lobby pour j'étais vraiment dessus et vexé. Nzoka yaza ko enregistrer nga ba jouer le sous-soirée sur la place publique. Je n'ai pas nié ce que j'ai dit, j'étais dessus. J'étais dessus. Parce que bandimi tant bandimi toza ko tia confiance. Prenons le cas. Au memi bandimi quelque part, au lobi nazo memabino nankam. Du coup yo zongi koto, siko bandimi wana otiki ba on a position. J'étais déçu, j'étais vexé. Et je dis ce que je pouvais dire. Mais je sais que Maman Christine a subi une pression impossible. Mais tant au kangami na likambo, même papa si moi qui a gagné le baron, basa la gagné son gana quoi c'est loko nazana na mais ngai pe na ko isate na ngo batata na maman journée ya lelo ndenge to lobby Maman Christine a botami na hôpital général ya Chikaji na Kana maman kufi mais maman c'est biso bakimbangiste lelo tozo kolobela likambo ya la jeunesse kimbangiste. Jusqu'ici nous continuons à dormir la jeunesse kimbangiste. Tout ça quand on a bilo comme quel jour nous allons nous réveiller la jeunesse. On a copié un exemple. Le président était en cab. Il nous a fait la promesse. Fait il y a journal le 6 avril et comme férié et tout ça. Est-ce que bah on l'obélango les sous? Et dans 2 ans, oui, 2023, c'est dans 2 ans, ce qui a qui? Les pauvres, il a dit, mais maintenant il faut, tout ce monde a une loi, même il y a d'autres, même la loi Tchani, mais il faut qu'il y ait un député, où il y a une loi dans le Parlement. Au Parlement, j'ai toujours demandé, est-ce que dans le Parlement, il y a un seul Kimbangiste? Parce que les Kimbangiste, nous ne nous organisons pas. Élection, il y a moins en 2023. Qu'est-ce que nous disons, nous, les Kimbangistes? Est-ce que c'est les postes, il y a président, il y a Séni qui nous suffit? Si c'est seulement aussi vrai,
ce poste nous est donné, nous les Kimbangistes? Est-ce que c'est ce poste-là qui... Alors, bisoto kotambu samukili yo. Si vous voulez toujours que nous voyons la mission va poste moko ezangati na wana. Bon lobi ceux qui va tricher l'élection. Parce que toujours poste moko toza penga na pouvoir ke. Yo suis poste il y a président Asseni, église Kimbangiste, c'est bien bon, to dimi. Mais le lorsque le président Azali sur place, on a plus en Afrique, on sait que le président qui est au pouvoir a toujours fait tout pour gagner les élections. C'est quoi ce que le président a influencé? L'église est salie. Parce que le président Asseni est Zakimbangiste. Comment fraude de côté? Lingombe ça. Oh, nous, ce n'est pas ce que papa de Nguyen a dit que la Kibiso Lobaki, Bakoboa Kabokonjouana photo Lokotayango. Quel jour nous, les Kimbangistes, nous allons diriger ces pays-là? Est-ce que c'est le poste de la CENI qui nous suffit? Gouvernement Ezalia, nous n'avons aucun ministre, nous répétons toujours. Est-ce que les jeunes Kimbangistes, nous n'avons pas été? Papa de Nguyen a malobo à l'obinine. Il y a une ligne qui ma classe. Parce que l'obit au Zanga qui est aujourd'hui, nous en avons. Mais aucun ministre, zéro ministre dans le gouvernement Ezalia. Zéro. Kabila, de tous les 18 ans que Joseph Kabila a eu, l'église qui m'a mis, a eu un seul ministre qui a fait moins de 6 mois. C'est Maître Montana. Kabila le père, 0 ministre. Mobutu, 4 ministres. Jeunesse Kimbangiste. Est-ce que c'est le poste de la CENI qui nous suffit? Nous avons répété. Aujourd'hui, nous prenons la poste de la CENI, c'est bien bon. Mais si le président qui est en place fait tout pour nous induire en erreur, pour qu'il triche les élections, nous allons démissionner ou nous allons rester en poste. Et si nous restons en poste, quel sera le crédit de l'église? La tata ma maman, biso émission na biso zali, teyangai na teyayo, to teyana. Jeunesse Kimbangiste, to lamuka, to s'organiser. 2023, zoya, papa de Nguyen Alobate ke biso to wego sa la politique te, ezali ke. Bon, si vous avez besoin de poste à CENI. Donc, tu sali politique. Papa de Nguyen Aloba bako boaka ya moto ko lokota, mais pas tout lokota. Mais faut tous à la préwana. Nzela yankamba. La route de la passion. Balobeli amu. Tilelo aucun atteint un souté. Ba papa Jean-Paul Vatoussi, du maître Jean-Paul Vatoussi, félicitations. Dans les sanga il y a 3 secteurs, il y a Bessingombe, namona ki pe bandibu pe ba koti likambo papa ndola wana Paris. Félicitations. Nga nazoti na mongo nga ya tronçonneuse moi nanyo moi mikolo na betaki moi quelque part na ozela moi bibende koya na utinda participation na nga ya tronçonneuse. Pourquoi l'État a pris mbongo te? Pourtant il a promis. Mais nous n'avons pas des interlocuteurs. Tout ça na batuto ba kolobe la biso na ba place wana. Na ba moyen na biso ka ya mike. Photo salak. Biso to mona ka passe bango ba mona ka bisengo. Papa Simon Kimbangu mona ki 30 ans de prison pour na ba mususu. Papa de Nguyen da futa mbongo indépendance pour na ba mususu biso te. Moi, je suis toujours là pour éveiller la conscience maintenant de la jeunesse kimbangiste. Il y a mon abatata na ma maman, to komi na biso ko kene na suka émission na biso, to pesa ki sango ya malamu. Que papa Mokonjabule, papa Simon Kimbangu ngani autaki ko pona. Papa pasteur Mpiutu na maman je crois mponda ba komi batu o ba sacrificateur ba ko salisa na centre d'accueil na ndenge ba maman Mikala bazalaki ba papa Nkimwe nani kama Alphonse. Mais na lingi na tuna question. Ponga na teyaka. Kolia ya batata wana. Transport ya batata pona yebike papa Mpiutu afanda entre njili to Kimbanzeki. Est-ce que ba structure pesa mina de la ville po batata na foba koma kana. Musala na bango ba ko sala na lingo ba biso pekisa ba ko futa bango te. D'ailleurs, petit sami makasi la lingoma na biso ndenge ma Mikala tigo sali so to papa Mpiutu et si le lingo kendo papa te wane komine to futi kanisa la ye mkolo mususu ndenge ngana zawa na mwana ngala nzambe
tata nanga nganzambe papa mpiutu batie ne sika nazobonga ma deja ndenge na okende ki na okende nanga koluka lisali sina nute na ebite soki na kobela ka l'air wana mais papa kiambote kwa ningi sikuga mais batata na foba komaka batata na ba mama pona ko sili ces missions na ebisaka bino que moi je suis témoin de plusieurs choses. Un jour j'étais coordinateur il y a Lukunga école Kimbagisa Lukunga, mon bureau était au centre d'accueil. Na ye na bureau vers 9h 10h pona kota na kuti na libanda wana mama Mikala bazola ndemba akangi kifunda na ye na protocole na ye Jean na mama Odette mwana na ye asuka na tuni likamuni o mama Siliki alobi alinga kene nkamba po banda tongo fala melatime miliki ezate ba yele tie mama Mikala wana nga coordinateur et likambo kokamwa dans l'histoire, jour où Ishiki peka, oh là là, Dieu est merveilleux. Jour où Ishiki peka, na série on a papa chola, je crois, zolananga, paroisse nabiso ya Delvaux, il fallait couer, érosion yé makasi. Mais là, on a papa Nchumbu Lambert Mutazaki de la ville à Kinshasa, mbongo nyo sur ma paroisse centralisée. Tu vois, papa Mpiu tout cas qu'on a l'ingina lobe. Papa Mpiu au Zambé. Vraiment, paroisse mon mouvement qui a gagné, au Zambé Jamoli. Na lobby, to lobby biso Ishiki, ngam nazaki. Papa Baki a président, vice-président. Nabi, tolobi non. Kende ko senga dérogation. Pour trouver la paroisse c'est quoi à tête au kundalibulo. Sinon paroisse c'est quoi. Pour mbongo nyo tozo sa les autres kende kuna. Akei papa Nchumbu Lambert a boy ko pesa dérogation. Na tongo to lamuke lai. Ngai papa Michio, Mbuka Deni, papa Chol banani na zashiri lero wana bachola bana bana mike mutu mwazali mwa bakaka. Tosalina on a parole à Montreuil, papa James Ndombas. Tokende 4 voitures. Tongo, nanda kwa papa Nchumbu Lambert. Azali kovanda na veni ki solo kele na ozone wana. Amona ka 5 voitures pour le roi na fliki Delvaux ezali ya ba chauffeur, ba taximen. Donc Ishiki mobima tokende une délégation presque de 12 ou 15 personnes. Papa Mpiutu, papa Nani plutôt, c'était un lundi. Papa Nchumbu, banyo non, avant tout sur la bombe, mais là, on dit, bataille maman, ceux qui ont arrivé pour nous corrompre, ti oyo to mêlé pas papa Nchumbu. Na kisasa soko meliti, na maki, na mayonnaise, na miliki. Malgré to melaka ti, wana meleto simbara papa Nchumbu. To lobi okope sa dérogation. Ya biote, to bi bon, ceux qui okope sa te. Biso pasteur, biso akosimba sumbo te. Soko longole longola ye me pasteur oyo kotinda to komona pa ya kote. Nabi me tobi ne me siko soki parole so ne koyi. Bantsinsani oyo zo linga to tinda ka bongo uzela ngoa. Et ça c'est vrai. Tant kaka comité ya biso e longwaki ngana voyager tout ça. Parole c'est quoi ya? Et tant biso to swaki nani to zui gestion to bongi si foleko et tout ça. Kuna to za kuna te. Mais problème na ningo lobe. Nandaku ya papa Nchumbu na meliti ya miliki un lundi Tinjani sa imagi na centre d'accueil. Mais maman Mikala o ya moni passe ya kangami na papa Simongi Mbam à l'âge de 12 ans. Nandaku ba pesi tie zana miliki. J'étais révolté, j'étais dégoûté. Sur place, tout le baranyo so tout ça là que ba témoin bazali na bondeli mama Mikala zongi na bimisi mbongo basombi biloko ati lobi na j'ai mobilisé toutes mes écoles. Yo directeur bo sac à los yo kuna sac à suka to ya to sala réception pour na mama Mikala, j'ai des photos. Et ben quand le ezali lelo na kombo mama Mikala, c'est grâce à moi. Na papa Silou Matondo là où il est. Mais déjà il y a papa Silou Matondo a eu kuta école primaire. Et maman Mikala ya nani plutôt comment on appelle ça na lalou on a ngasi na pesa kombo. Donc idée il a ngaka jouer na bi comment tout ça qu'on négliger bateau ba moni passe. To yakana bilamba ba super wat nini et depuis ce temps-là tina longwaka je veillais à ce que maman on a amelati. Les autres sont ko lobela ba papa o ba poni. Papa poni est-ce que papa mutaoulier ça bon tata na bando là na centre d'accueil. Est-ce que les dispositions ont été prises pour lier à bango transport, na bango rozon à la banji? Oui, normalement, la conscience, il faut bailler au côté de la culte matinale ou à na centre. Dès que ba bimi, ba bandi ko salis.
na tongo faut ba melati na midi faut ba lia na poko faut ba lia il faut pas en transport à besoin. Est-ce que ville a vu ba disposition en dehors ya ville na lancer pe na biso bana banganga nzambe tata wana papa mpiutu na mama baponi baza ba tata na biso bana banganga nzambe papa Mondo yo président na biso surtout papa mpiutu azali pe moko ya ba pasteur ya Nzarabula. Donc nous sommes honorés. Est-ce que même biso bana banganga nzambe tokoki ko veya kate ndenge nini batata wana fo baliaka na mama wana po basali sabat po papa kaniseli biso sikoyo azwi tata na biso na mama na biso atomboli bango na esika wana siko biso bana banganga nzambe tolobi nini nde epai tokosuke cela émission na biso. Donc émission prochaine na biso ezali très court pour tokosala ngo je crois après demain puisque to bossa na tege le 6 août ezali mokolo oyo mama mfumu mbanza mama kiwa sisilwa atika kibiso nde ekozala je crois vendredi tokosala pe émission nde entre le 6 août kino le 16 août na kati wana tokosala 2 ou 3 émissions pona kolobela likambo etali dot pour te promettre que biso pe lokwa tozali banzonzi toza pe kosala mwa ba recherche koyoka yoka pe totala toloba pe lem souvent na biso pe bakoyoka ngona likambo etali dot nde batatala ba mama tokomi na suka émission na biso jeunesse kimbangiste réveillons-nous jeunesse kimbangiste to suki bongo na kombo tata mwana pe Molimo Santo to bongama pona to bonde. Prions. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne nos offenses, comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber dans la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire des siècles au siècle, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu notre Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous des siècles au siècle, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Botika la malamu nde tomonani na le 6 août. Merci beaucoup.